Na bino balandi ya biso ya chaîne ya biso ya basu eza kotala biso na ndako topesi bino te na mokolo lelo basuku nyonso oyo bazali na baboka wapi chaîne ya bino yango Alibasu TV il faut kusabona na mokolo lelo ngai ya bino Bibish Kibusa eza na émission lelo nazoyamba bato minene oyo bazali motuya mingi oyo baza kopese na kati ya Alibasu TV tozala fondatrice na biso na fondé le biso donc lelo tozo poser bango ba question bona biso maman maman balobi yonde fondatrice ya Alibasu idée nini makanisi nini ezwaki yo pour osala eloko oyo motuya oyo lelo ekomi fierté ya basu. Merci na pesina mbote na bato nyonso o bazolanda biso surtout basuku nyonso esika nyonso musuku o babengi musuku avandi na sebeli kopesa yo mboto za na poto wapi ngai Nyengu Makesi Neli mutu nyonso o awoyoka kaka Nyengu Neli haebi deja ke nani na vandi wapi na tangi na basuku na koli na basuku makambo nyonso kisuku eza kati na nga vraiment question na tuninga eza malamu mingi na sepeli makasi epesa kinga pasi na kotala bikolo mususu bapende ozomona bikeko na bango bazobina donc culture na bango eza quand même na top mais biso pe tozala culture biso tozala mahemba o balela mahemba o tobena mukande pale bino circoncision na français biso mukanda biza donc initiative moko donc il faut que titi boyo mwana ya koza circoncision mais nyonso wana bana lelo bazoyeba bango baninga bazosangana baninga bazisika ndusuluka baninga kuna basangani kuna bazaboye kuna na bengi president ngalo papa docteur tozovanda bo tokomi wapi tosangana baninga tobenga bango pona nini na bimisaki kaniswana dans l'état maître qui mvuela bango ba yebi maître qui mvuela akufa na ye que son âme repose en paix akufa na ye maître qui mvuela to salaka mebi ni eza donc membre intellectuel ya bindungi pona nini pona bana bindungi basangana bayeba elite aza ndenge nini donc elite ya bindungi lelo basuku bazala elite ya ndenge na ndenge tozala ba professeur tudi tozala ba docteur ya ndenge donc ba docteur mukawa ba docteur donc baza ebele ba makengo baza ebele mais bato wana basanganaka te pona nini ba docteur basanganaka te ba magistrat basanganaka te ba professeur basanganaka te biso na likanisa biso tosangana bodi baki mulika bomonda musoko lelo toza représenter te na gouvernement o donc moko bazo trier muke mais biso ne bato fondaka kisasa gouvernement liboso eza ya biso mais lelo mpona nini toza banaliser pourquoi nous sommes négligés alors po tozala négligé te tosala dynamique wana yango toyokosala nini Alibasu na biso po basuku nyonso ntango tokosangana l'union fait la force. Ok, merci maman fondatrice tozongenda na papa fondateur papa possible kombo na yo après oyebisi expliquer na balandi na biso ya Alibasu TV ntango yo omonaka Alibasu eza koévolue makambo ezo ya bien penza ezosalema esalaka omboni. Merci beaucoup maman journaliste. Nakoye sana bala kombo nanga monsieur Mathieu Mabaya naza musuku naza na droit na culture naza pe na droit na civilisation ya liboso mutu nyonso akoko retenir civilisation eza te sans culture ba question wana nyonso par rapport na situation tozo vivre toza pe na posa civilisation nde etindi tosangana tosala oyo babengi alliance de basu international de basuku musuku peut-être bato ebele bayebi ete musuku aza n'importe qui te musuku mpona nga aza mutu moko aza déjà civilisé même te sans licence mais société dans ma négligence ebele et on s'est négligé nous-mêmes totali culture na biso d'ailleurs musée est venu pas plus longtemps qu'un siècle musée aye asali franc congolais asali ba franc na 5 francs
bato mosusu oyo basuku te na 5 francs ekeko moko ezalaki kuna ezalaki ekeko ya basuku. C'est une dimension culturelle. C'est une dimension culturelle. D'ailleurs mpe mbongo yango ezali babe banda balongola bambongo wana emataka kaka. Aussi conseil na bato wana bazongisa na mosuku na kati kuna bamona mambo esi. En fait, basuku toza ebele à travers le monde. Tozali na ba pays ebele et to se retrouver na Congo. Malheureusement, organisation communautaire est apensate et culture est s'évaporiser. On a tenté na bakulu tupe moi ebele pa sali to sangani mais etambola ki malamu bakina mwa bole baza mikolo lokola baza nanu tozo profiter pour culture wana enimote wa epana biso ba africain mini culture la kana bitu ya ba to profiter na temps oyo bakulu to basili na te to sala alliance les alliances d'abord pour l'année. Les alliances parce que toza awa pambate pour faire une association. Et c'est dans toutes les communautés à travers le monde, to sangana, to reconnaître culture et to revaloriser. Non, fondé ngai na mini lelo soki ozali komona Aibasu TV oyo chaîne biso yango ezali kwa évoluer eza kokende bien siko fier il faut ça fier pas na yo et ça la ko boni ça la ko ndenge boni quand vous mona Aibasu zo kwa évoluer ma membre mfu ya poto to zo komana groupe sur WhatsApp et ça la ko boni. Effectivement maman journaliste komona ndenge association ezoko évoluer ndenge bato bazo s'intéresser et ça la kanga ndenge maman wa kombize 9 mois aye mbala muso aboti na césarienne tango bakamati mwana naye aleli basimbisi alobanga et ça la kanga bien fort mais jusque là na koyebisa bango balemba te wana ezaliste avant. Ah, merci Fondé. Maman la zone sous la Lubamboka yo. Aibasu o bisolilo pasu pour le loup a bêté la ratolo docteur Nanga David Zozama il a bêté la ratolo souci na yo na kata Aibasu. Merci maman pour le mutuna wana na banza na kubwaka nano silonga moko ya bisuku po balobi ngwane ngoma zebunda no ingolo banini moya kokuta ngai uko siko totombola iso. OK nena na musu na zaga fier na oyo sangata ko kunya na yoga ka odo otininga na cha ombele musuku lo na musu na mo net na komi na poto no net na komi na aux anges bakuta iso na mwa bakotisation na biso mikemike to libwaka na oyo bango babalo tinda nyoso za kotombola kaka abaso likambo ko iba basuku kuna bayoka pelo kito oyo nana yemba ba ko yoka lokito bayoka sango bayoka lokito bayoka ba lokito ya basuku ekende liboso tozo pesa to mwa babiloka tamwa bamiata mikemike ekosimba ke likambo ezali to kosalisa. Merci vraiment pour la likambo ya coronavirus et si pas si non tema. Pe même bareno na biso to sala ka to stopaki ya. Pona ni il faut qu'on voit la distance, il faut ça mais ba docteur na biso na ba oyo pe batu ya mawa o bazana mwa moyen basala ki likambo ya malamu to sepeli nango ko pesa biso ba cash ne ko pesa biso ba gants ba mususu pe ba sombi ba nini ba lave main. Akaboli na quelques membres bazalaka présent sur l'ambo mona na ba vidéo ba donc on a c'est ça maki en tout cas tout c'est là il manque c'est tout ça protéger bana na biso ba il faut toujours na lave mais akem ka sokoli maboko
bato mosusu bazalaki na possibilité wana te bazwaki possibilité wana toka epesi quand même un plus na vie. Donc merci Régis osignale biso kuna minute ya biso ngonga na biso etelemi fondé tolingi topesa soka juste message na basuku oyo bazali po lobi aibaso eza alliance internationale de basuku topesi biso ka message na balandi oyo bazolanda biso na mboka misika. Baye nyonso bazolanda na baye mpe koyoka sango na baye balandi eloka libosalisa bango. Aibasu eza alliance ya bango nyonso, eza maison na bango. Musuku nyonso babengi musuku azali membre de droit. C'est-à-dire bazozela ye nanu te aya kwadere. Avant yaya aza reconnu et réputé membre de droit. Donc pas bazali baya sikoyo ko formaliser adhésion na bango. Par les cabinets ezali bakutana na président David docteur équipe eza permanent ya mosala ezali oza formulaire na bango baisa bango basa mais tobengi bango baya ebele tango bango bayaki na mteto tchaki wana calcul. Ce sont des membres de droit qui ont tout intérêt de venir adhérer librement dans leur association. Ils vont y émerger et ça sera la joie pour eux. Voilà ce que je peux dire. Ok, merci maman fondatrice. Moi, monsieur Komina Souka, au Pessimbote, na Batumbi Balé, au Basimbi. Balboso na Pessimbote. La bandeko na yebi ke mingi ba reconnaître ngande na zolo ba mbote na bino boza ebeli. Ba docteur comme aux États-Unis, la Pessimino mbote ba papa Ndwendwa Emmanuel, la Pessimino mbote ba aux États-Unis ba ya Anto Kobuka, la Pessimino mbote una bozala kati ya Canada. La PSP mbote au bazar à la Kinshasa. Docteur Makemba, papa yani honorable Batumona. Bino nyonso bayana biso boya. Tozana posa na bino mbote ebele Nzambe ya batela biso nyonso tukuta. À la prochaine. Ok, émission la biso Komina Souka balandi ya Aibasu TV. To tomber bino susu boboto na bandako na bino. Basuku nyonso sika bozali bo s'abonner chaîne na bino Aibasu TV yango wana boza mikili wapi bo s'abonner ozala musuku ou pas s'abonner na Aibasu TV. Na pesi bambote na ngai na mama na ngai landaka ngai mingi, mama Evelyne Kimwesa kuna na Belgique, na pesi David Kimwesa, Alex Kimwesa, na pesi Fukaoyo ba Covid tubengi ko coronavirus et comme biso na mboka. Siko Aibasu TV makanisi nini bino bozwi pona kosunga pe gouvernement lokola docteur Zonzamabu ye azoki pe likanisi ya ye ya kopesa biso bakasi nde docteur Ale Mukawa ye pa zoki susu ba makanisi wana Aibasu bino bozwi nini pona ko protéger peuple. Merci vraiment pour la likambo ya coronavirus epesi pasi na motema. Pe même barena na biso to sala ka to stopaki ya. Pona ni il faut voir la distance, il faut ça mais ba docteur na biso na ba oyo pe batu ya mawa o bazana mwa moyen basala ki likambo ya malamu to sepel nango ko pesa biso ba kashne ko pesa biso ba gants ba mususu pe ba sombi ba nini ba lave main. Akaboli na quelques membres bazalaka présent sur l'ango on a la vidéo donc on a c'est ça les maki en tout cas tout c'est là il manque si tout ça protéger bana na biso baby il faut toujours la lave mais akem ka sokoli maboko batu souffre bazalaki na possibilité wana te baso ki possibilité wana tout cas epesi quand même un plus na vie. Donc merci Régis osignale biso kuna minute ya biso ngonga biso etelemi fondé tolingi topesa soka juste message na basuku oyo bazali po lobi Aibasu eza alliance internationale de basuku topesi biso ka message abateli balandi oyo bazolanda biso na mboka misika. Baye nyonso bazolanda na baye mpe koyoka sango na baye balandi eloka libosalisa bango. Aibasu eza alliance ya bango nyonso, eza maison na bango. Musuku nyonso babengi musuku azali membre de droit. C'est-à-dire bazozela ye nanu te aya kwadere. Avant yaya aza reconnu et réputé membre de droit. Donc pas bazali baya sikoyo ko formaliser adhésion na bango.
par les cabinets ezali bakutana na président David docteur équipe eza permanent ya mosala ezali oza formulaire na bango bayosa bango nde basala mais tobengi bango baya ebele ntango bango bayaki na mtebi totiaki bango na calcul. Ce sont des membres de droit qui ont tout intérêt de venir adhérer librement dans leur association. Ils vont y émerger et ça sera la joie pour eux. Voilà ce que je veux dire. Ok, merci maman fondatrice. Moi, émission comme Nasuka, on peut s'imboter dans le balai ou Bassingé. Quand on a fait Simbote, la bande de Koraïvi et Mingi va reconnaître Ngandé na zone wa Mbote la bino boza ebele. Ba docteur comme les États-Unis, la peste bino Mbote ba papa Ndouendouan Emmanuel, la peste bino Mbote ba les États-Unis ba ya Anto Kobuka, la peste bino Mbote una boza la kati ya Canada. La peste Mbote ba o baza ana Kishasa. Docteur Makem, papa yani honorable Batumona, bino nyonso ya na biso boya tozana posa na bino Mbote ebele Nzambe ya bate la biso nyonso kuta à la prochaine. Ok, émission la biso comme Nasuka balandi ya Aibasu TV, to peste to tombe bino susu boto na banda kuna bino basuku nyonso sika bozali bo s'abonner chaîne na bino Aibasu TV ngona bozali mikili wapi bo s'abonner ozala musuku ou pas s'abonner na Aibasu TV na pesi bambote na ngai na mama na ngai landaka ngai mingi mama Eveline Kimwesa kuna na Belgique na pesi David Kimwesa Alex Kimwesa na pesi famille Mobimba Kimwesa mbote na famille Ngoma mama na ngai Belus na France na pesi mbote na bosanité et azala sima na bino cameraman na ngai Daniel Chimanga na possibilité oyo travailler avec les autres avec la collabo petit dans la collabo bien malundama mbote na yo la possibilité et la président na ngai on a fait la président on est raté président na David Zonzamaku na pesi mbote sikazali ba bokende liboso bye.